L'état poto ezali mais famille condition wana na kuti batu miso babeti ba 10 bana dokité hein. Kana kati ya kende poto mona makambu. Kende poto mutu akanga ko zonga Congo te akode passer pe musute. Exemple okangami na Belgique. Mukanda no zozela. Jamais ko kende France ko kende Italie ko zonga pe Congo te. Ti ba retraiter document. Parce que so ba beti au Canada 5 à 6 à 7 ans. Autant na libanda te na poto na ba château rouge batu wala na ba balabala. Satanet yondo yo zonga na yo. Ngana challenger. Ngana zonga ipo na bike na Lexita. 9 mois na ça na poto na Lexita pour rien, manque à gagner. Yego tuka 3 mois pamba. Mais bazong ici, koko osenga peke bozong sa. Ngai pe na poto na fanda ki pa o foyer te. Na fanda na foyer te. Na foutela na ndako asi. Mais est-ce que ça na foyer? Ah, azaki na foyer. Ya vie ça mana lo be ya te saka. Bon, moni vie. Ya. Kowe lokota na terrain soko ko entraînement te. Kota moni batebele ba lo. Pasteur John Takio. Kowe lokota na terrain te soki physique entraînement ko kite ba ko lolo na sadika na ba supporter na bino. Na balabala lokwa kinga ba kuta kitoko. Bandaka ba carton na poto. Soko chete mbekende tala. Abo ya kozonga fika pona atekele pona hiver. Andimishe bango sika zakata na yolo na matete na kinga ba na ngaba. O zaki à l'aise o pe matumbota ke copine na $10 simbi rien. Andimi bateka lupangu et puis abozonga ndeni bateka lupangu mama abokela iso itwa azo kende poto yo tongela bisonda nga passer la chema maboko pa peki ndi banda kenda poto moni poto mingai deboye mwa zonga susu boso ko zangi bakolia yo wapi mbongo ya lupangu toteka kipona na yo on appelle ce conseil Shadrach na vie na appelle ce conseil moko pour mettre en Marcelo n'a pas cité c'est pour mettre so bima ridicule et le sommet taka onde ba mono su bololé fanda nye batika la koseka mukolo ko simba ba ko changer ça batanga bible mutale kaka pia ke simbi asa nzambe enta mutakoti pe esprit alandi nzela na yo to wolola lelo si simbi en ko seka mutona fite nga pe na luka mais abilela lelo ka ba planta leta na bandako ba ko bima ridicule ngana me mama na ba 9 ans lokwa jemba pona ko zela fufu pale kinanga mwasi ba passer à lelo baza ko confier na basala nzamba lelo te na pesa conseil yo kama tia na bango pe basa bate babimi na nzambe to komi na lero mabene malamu isangani yemo ko lobaki yango kutu na tango Yesu ba po pasteur basala ka bongo lelo otana bible te geyazi agenda ko zambonga général atango ka o mosela nzamba sola aboya kabani o prêtre bata politique comment na boya mbongo na abela lepre e bela basala nzamba bana kisasa babela lepre molimo bakoma lokoso et bien ma pamboli balobaka naza peni lokuta mandia Rolanda bato on a lo bano polele yo se mona mosala nzamba somi mutuka a voyager a komi na mbongo ye porter maliboso na bino o moni ngai ta na komi boy moyibi la publier ba voix ya pasteur Marcelo sous prétexte de konangai a bengi saki yo banda ko lingaye uto ko kana musika akamwane tala kangate baza batu ba simple personne bazu grâce ko zana nzambe po bateya omoni mutala mutu munena kotika kozana vite so ninge mona mutu munena zalaka te kende cimetière kende na Gombe panda kotambola coin na ebembe bakundaka ya piaker na ya patron tala penza nani atelemaka na poka bima prêtre ke ngani na l'équipe lokwa matiche ekoli kote nanga fo bakata avant mutu te soki l'état bi bakata te bango sekolaka ndenge moko tout est vanité soko moni mokonza kufi bate soda kengelaka ye bafingaka ye journée mobimba tala bololo ya kufi batenga na kengelaka ye mano mano clair au moins vie conseil na PCO au moins elili premier thème muta ko fundo pa nzambe zanga nani webi elili nao arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubutu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie ozamo bimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo ba organizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa oso tuna ngai soki ezali wapi
business class VIP dans Bruxelles et Swami na adresse Oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une de P6 30 51 arrêt Jubilé. Awa restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o Italie ba congolais pe ba africain. C'est naturel. Gardez bandi na yo toujours. Placide et Bio, le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, chers amis internautes, bonjour et bonsoir. Bienvenue sur Africa Elengi Télévision. Votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes les informations en temps réel. Encore une fois de plus, je vous dis bonjour et bonsoir. Tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission de partout où vous êtes dans le monde entier. Comme nous le savons, nous avons mon côté mon kil mobimba. Voilà pourquoi tout le baka bonjour. Natongo, bao bakozabiso. Et puis bonsoir, na bao bakozabiso. Na pourquoi à travers cette émission et avec un grand plaisir, nous allons recevoir pour vous le pasteur John Toli a pété. Les lotos encore une fois dans 4 Afrique et la télévision Matéa. Tous à Toli a pété. Ameka peu ko fungola biso ba zone Mamaté Koma. Et alors, restez branchés de début à la fin, papa et maman, vous allez peine concentrer les lots, parce que nous allons parler de l'actualité, bien évidemment, au Italipé, Makamou Amaté, au Apé Sarabiso, ma motivation, et Sarabiso c'est merci de savoir que vous êtes si nombreux. Et également, tout va soutenir Arabiso, merci à Dani Chand, le chinois congolais, aux Arayo Moko, Zarami Balete, Maman Emilie Zembatus, Pépé Lambetolo, maître marocain, na Katia Istanbul. Maître marocain na Katia Istanbul, Pesio, Bambo Tebele, Pessalaka Mère Mbote, Pessalaka Mère Mbote Bele, sans oublier Maman Nanga Openda, c'est Pelisanga, Karim Manessa, British, na Pesio Mbote Bele, et puis Marcelo Chiffon Noir et Maman Nabiso, Arla, la mère de jumeaux, na Katia Irlande, sans oublier Jean-Yves Bikouki, les Boaz de Bruxelles, la PCOP, Bambo Tebele, Maître Cédric Bengo japonais, grand frère Yamoto, des gros bisous à Faïla Kanga et puis Libota Mobimba. Je suis avec Pasteur John, Richard Tessa Fungola Bisso, toi et Pasteur John, toi et Rabena Lelo Matéa. Ensemble avec Richard Tessa, aussi avec l'équipe de l'Afrique à la télévision, toi et ami Pasteur John, tu lui as pété. Bonjour papa. Bonjour mon dos, bonne santé. Très bien. On a Bar Poto. Zamba. Voilà, merci beaucoup. Je crois que ça a pris un bout de temps pour Salaginayote. Les gens réclamaient comme toujours. Tellement, vous avez vraiment les bienvenus à Afrique à la télévision. À matin, on a eu abonné à Bisso surtout. On a découvert et c'est d'abord un mot gentil à toutes ces personnes qui ont des opportunités à Rotala et Lelo. Kotalanga ezama bete ko comprendre makamna lo bakapo basale la. Oya talaka ka lokwa film ya yebita zo talaka film ya Charlot. A yebita ndeko na ba obi na kana mawa. Moni Nzambe azana fotité. Yoko ka Nzambe kana fotité. Bata mukili ba vrai teti. Na lo ba no clair. Très bien. Omoni batei biso na façon nyoso na Bible to comprendre ti. OK. Na ye na toli apete po mutu to azonga na temps. Bazo comprendre ti. Ndeko nanga. Na peso conseil sérieux. Ko kelela
ekoza faute na nga te mais kozanga eza faute na nga. Oyebi? Très bien. Kokelela ya faute na nga te mais kozanga ya faute na nga. Nandeni. Merci, otulinga très bien. Mokeleli. Tant babi mokeleli elakisi makambo ebele. Donc akelela ndako. Akelela mbongo malunga. OK. Akelela bilamba. Ne peut se comprendre. Très bien. Akelela kobala. Akelela ebele. Mais mozangi est comme il faut. Bandanga bien. Tous les bateaux monaka bazanga tina tabaza babola tamboli makoloti kingasani. Akeleli ne monga transport. Mais aza mozangi te tanto 1000 francs moka za nango wana eko bombe na kolia na po quoi. Très bien. Aboya bima mokeleli na mozangi. Siko na kisasa toza bakeleli na bazangi. Siko par ya mokeleli eza yote para mozangi nde komi yo. Très bien. Yo kanga bien. C'est très profond. Hein? Na oloba no makambo na lingala kaka. Mokeleli ngate. Mokeleli ngate mozangi ndenga. Na te so comprendre na loba. Pourquoi le biboy? Oyebi ke à partir ya ba 19 ans yo kanga bien. 19 ans mututu akomaka na poche ko sana mbongo na poche. OK. Ata ko sombelo ko tema pipi na tambola maboko pamba tena sana mo eloko. Mwana ba 15 14 nda bomba kate. Musa nebi ke soke silo ke ndako aleli ba pese fufutu et na te so comprendre. Ndanga bien. Parce que na kati ya Afrique surtout na Kisasa. Kibo mwana ya 19 ans ezalaka tina ba 35 ans uzana nu bébé. Nakosi? Yangona. Wana 35 ans mais okenda ko kame fufu na ndako ndere mwana ya 8 ans. Faut na biso Afrique tinda biso boye. Afrique to kola mingi mbongo muke. Na poto ba kola muke mbongo ebele. Habité na poto mwana 20 ans ça sali makambo nyonso. Oh marié, engagé. Âge nini 20 ans. Ah, petit 20 ans. Mais en Afrique, au moins, 35 ans, nous. Célibataire chez les parents. Quand tambusa ngai. Muto 35 ans tinga. Nazo tambusa ngana kende luka mama kulutu tata mwasi kote nya kolamba na tonda na zonga na kimia. Congo, tala. Yo kanga bien. Ouais. Au pays te ya koya congolais za mama na tala. Challenge. Oui bien. Na bisa yo. Maman la challenge. Mais bambo qui ça c'est na taille bilongi na bango komi ya ba challenger elongi ko kengela ndako komi ya tolu kalipa na fulu bambo qui ça ozomona mateur hotel ma pas so mutesila mateur quitter ya gentil ah bisa yo kanga bien pourquoi le biboy yo kanga penza par amour na zolba mutu nyos ndeko nanga e ana eloko eleki mabete babenga nga mokeleli na mozangi or mutu tuna quartier atomoni asala carrière afanda kanga maboko. Si on l'endroit de près, en mois 2000, si on a quitté ou bien celle qui est logo, ou bien t'as qui faire, ou bien on comprend. Mais si on a monnaie à sa position, mon keleli tibanga, au moins on a coupé les papas habité, Josa piaka. Oui, na mo keleli. Pour na zangi makoki ya kozana on a mata caméra qui est de gombe na sala boy. Mais na mo zangi te pour na poche nanga tanto 2000 to 3000 et fandi. 3000 wana eza bar pote ko taille la journée nanga. Au cas où côté na cha monter mabalamba soki simbité na mimi ngamo na komi attaquant. Très bien. Parce que bike so basolo bananda ku mutu to comme lokwa réserve. Nakosi yangona. Tozela nga sina yana lipa. Na tani ndako bande olamba na zili pana na bombi na keboma na chambre. Na zena kota no na goya ndako tango esili. Soki na tondi on elale komi ya tongo. Soki na tondi ta fona lala na récupérer wana. Na koliango le pasi bakomona ngate pour ba attricher ndako. Na te sozo kompa na pesa ba pisse mais so ba lambite na bimisi yanga na sani na dam yo kanga na pesa tala Shadrack na lo bano clair omani Congo tozo bambela makamusu biso moko lokuta pays ya na part nango ya mabe poso ito zeli pays ngana yo tiye kende ko bonga bongo tozo kimia age so le kabana bazokola ba benga biso batata bolole okoza na mwana mwasi ya 16 ans akezo zeme zanga mobile likola ndongo lesa ke mabe apesi nzoto libanda tokosi ba mfute mwana akangi nzala moni maete papa zo kokaita kene libanda na mibala ngaba fantre so kacheka ase misimaki akimi yoka Congo habité sans comprendre. Très bien. Sikoyo pona ko réussir ka on ngana loba eza nini ka on azoloba wa yokanga eza lo sambo te balo bakatika nyonso na mabondeli
mais nga na zo bisayo kana oloba eza losambo te yo kanga pona moni bongo comme ça nzambe lokola tata mwasi ya koko na yo ato sali mabo komele na mi yoyo allez amema yo maintenant ça se comprend on a oloba vérité yo kanga très bien Shadrack pardon penza église eza place ya kolakisa mutu atika makamba osala mabe c'est lo conscience na ye amika bananza na nzambe très bien tango zo ke une église eza po nzamba batela yo mutio mukolo kufa kota lola tango zo ke une église eza po to sa makambo nzamba sengi po tambo ne kenge ata makambo yako liko na butu na wapi esimba te tango zo ke une église maladi soko lingage ya kotele ko koleka tango zo ke une église kamia tido ko matatu apekisi yo tango zo ke une église ndako ngeo kwa na mille côté na bino po za kota bidi ndame nzamba tingo ko ya libanda yo kanga ba critère ya nzamba bomba ka mutu facilement oza na ndako bata misala mabe baleki trop me ba ko kaote po pesa nzoto na église église en fait okendeza te ko plutôt sabikila nyoso ko leka te nzamba linga soka na mawana yi okoki pe ko sambela te okoti na compte ba ange ba bomba ba tu ba prière lo comme tu prière na mona muta sambela te mais nzamba zo bombe tia nuni famille na bango baleka misala mabe pa prière te mais ba ko kaete papa zo kama ngamo na bota mwana nazo ko kaete ko comment famille bazo sangana ndeni mwana mama kuluta makila makasi azaka na eloko te mais tozo lukepe akufanga te mais akendaka bara langwaka me kindumba ye mais mpona koluka toboma ye esimbaka te abatameli wapi wana eza volonté nzambe yango moni opesa conseil Shadrack yokanga bien kokende église eza kokende otigela nzambe mikumba pays te yokanga na oloba no original mikumba pays faut za na courage kobenga moto azo gérer be tin na bengi oyokanga na somona krete ko tozo gérer biso mabe makambe teli nzamba chai na ndoto rien soki ko chai na prière lo banzamba boma e po bacha mutu mususu na lo mabino vérité yangwana we biso yokinga na lo bano original version ya solo papa ndeko nanga je te dis avec amour au moni yo nanga toi important pour te comme lobi ko tala ka to lalité ko tala ka biloko liete tala ka ndenge nzamba zo comme soti pourquoi ko tia nzambe na ba culpabilité ya makambe tali yo na vie au kabela ye tata ndenga botanga na kola akatanga na bomwana pona zo maele na yeba kisasa ata basiminga te na kenanga ngamo na zoka ngamoko comment côté na ke tata azate na sali bioma na bambila tata yenda tindinga makambo ko sela nzambe très bien maintenant na lobani yango na ezoko donc kwa nzamba chenga na mukila meminga ngambo na lobani polele na zongeli bima mokele li meko bima mozangi te na za mokele li pona bonga te na za mozangi te pona ngate ndoto ngela lanza na bimsango libanda pona zelongo 100 francs eloko na oloba no tala na oloba par amour so yokinga original okotia misu na makamba batute soko zwa kata 100 francs mukie olulo makamba mikitsa omona vie na calme omoni terrasse soko cholie yenda saba beaucoup mestre ya maille que ndako matina maille yanji kolanda za vidité so une le bête yenda charger tous les mailles et uti banda ku ben ngo ana koma ngona kae botia na terrasse pona memango tina rivière tango ko zo token zela munene tina nji tango ko zo kabeli fleuve ba miango no se océan aussi abeti to ke ngama ya munene o ba to mona ka pasi bakaya munene baka na ba terrasse yo kama kamna loba n'habite sans comprendre les schémas et là zangi biso tozo ba technique de guerre comprendre tala ngana ko te jamais envoûtement po ba luka ko ba kokaka ote mozé nzambe très bien vi na yo soko quelqu'un chasser ko benga nga sata choko nu mona ka ye te ngana sata to ana rando te na yandenge mama botanga na ko comprendre que nzambe mutapesa mama bisa bota nga soko zo simba te nzambe te peinde na ko ina faux pour misala ezangi ngana bimisho chemin na zo mbela envoûtement ya nini benga mema n'habite o envoûtement donc na bisa original vital yokanga na fungolo très bien kolenga mutu te pesa mutu nyoso respect banga mutu pesa opema difficulté à vie comme la rabatutu mu pepa zanga chambre ko ta mikangela mais mo to fonda ka toki mulunge akeiwa wapi très bien so ko comprendre le schéma ba périmètre na fungola yo yango moni nga na terre 4 formules ya ko comme na réussite so ko kinga avantage premier cas mona batuloko lo comme aveugle pour aveugle lo ka soni tata kali mutakala na moni po ya moni binote bo mona te mona kabino ki mutakana ta fongole misi bo seka ta so ka soni te ça fait que ça na soni amona te ko ka soni na nini ya mi bale za loko la baba te ofingi ye makamunyo sa mabe akutuna tala yo soka te oseka yo lokola yo kita ko kende bikenda na vi koma baba
ya misato zala na komikita oyo akomona tous les mutu aza pembeni na yo important ebele mapamboli bokanisela bapatron bango te ebele mapamboli bokanisela famille bango te mutu okomona pamba maza na nsima na ye bato minene nakozala mwana moko naza drogueur babengananga na ndako natonda bato minene na ndako soko kopere na nga ntango tokosola kope moko olingi osala na koti oshe biso okomi mutambo ya mbongo soko ozo comprendre schéma yeba vie yoka bolaka bato lokola yebi français te na kotambola na ye te okotikala wana ye bato afanda na te mpe pa corriger information yo moni ngato nazalaki piaka natambolaka na mutu atanga te soki azangi misala aboyaka misala pembeni mpe ya mike likolo ya français masa toke kopo non ngai naza na bagage ozotala na nga moi je suis un intello soko olandi kombo intello bolali nzala na sa bagros moi français yango natambolaka biso moso bavoyu po voyu na voyu bazoluka bayeba kisasa toke kopo esimbi te tomoni nzete amanga tobando mabanga oyo kokwea tolie soki eleki ebele toteki yeba kongo yo tala ebi so na roba nini tala naseki nga moko lelo pe to fungola pe mo horizon fungola par rapport ya ba conseil na yo par rapport ya mampo o apportera lelo zolo bango tout à l'heure ba te belé ba se réfugier na église comme le quoi pont na bango na kati okuti yo te Shadrach bazo que se réfugier na église po bazo comprendre te nzamba ko salaka paro asalela mutu te ndimanga nzamba ko zelo soko beli ko makamu na yelo ko lo belinga mona tindo bika poko makasi na mukila tala kende église tongo ti poko na nzala prier penda pa passer wa leka nguya na monde se kise bibe bolo bana suka amen o kosituka otondisa olia jamais o kozonga na nzala pour comprendre vie aux total na bizoni bima ta mokele lime ko mamozangi te yango moninga na yokelanga mawate na opeso conseil na kweka na pays moko Angola précisément na Kabinda ngana kendaka na mutamemanga na koma kuna kiyendi na telenga lokwa mutakoisa tala numéro batakisa sana kenda nango na polaka mvula to na nzela camion na polaka ebeba toko manangola boye makambe changer côté mutu na tagi motema na sentir que ay ko mamema ndeko na loba no clair eloko esovanga humilité eloko esovanga na kanga matoyi na kuwolola eloko esovanga ke côté na aza soki nga na tyenga na action te na kokufa wana mutu akutunganga aza te yango epesanga na koma na position na futela basi oyo bawololanga na misaba mwana nge akobenda-benda na bapapa na bango ya komema saki oyo na memi 2000 francs yaka awa kata matiti na lopango na kati $10 yaka boye $20 30 basi oyo basekanga ingo mutu apembe oyo boye na bimaka na bango na suka po ntango nakomi na mbongo nayebilangi te me mbongo epesinga fefere kodinga bango na biso clair na vie conseil gratuit soko oza piaka kolanda bandeko te bakobibiso boyi bandokabelo ya licho landa bamasa kote kope eza bowololama kende kope yoso bapesi yo $4 po esika na terrain kobanga te bazwi ba 20 000 bapesi yo 5 000 oye terrain esika fo zwa blé c'est ok kota malewa futa banyongo lala lamuka na ntongo yaka 3 jours 4 jours bokomesana bokomoka bolande ndenge moko mukolo kuta na réunion famille soko yata na lipa parce que bamone fo babanga mona na kate mabatami wapi valeur na kita likolo wo bikendeke na famille atola ti veste na fête bokotele miso pesa mutusuki botala veste hotel okosa famille yeyo bobima bolole yo so yo kinga habité voilà habité on comprend nga très bien tala Shadrach na fungolo périmètre zanga nyoso tika na dignité conseil gratuit kochola ka dignité na hotel bima tata bolole me kumba bana na kotoko koka kimia ba finga yo kimia cité ya kola ka babeba kendo fanda tana 2000 esika okutika ko toucher 30 000 au futi ndako 7 000 23 000 tika ngona bana et puis so lingo mata sana confiance na mama kokosa moi cité okokene vie mobimba excès de kokosa moi si nzamba pekisa mapambole ya bakofinga ke bakanga na famille njo ngande nzamba pesa mutu boza pembeni bokene mozo kosa ka imali pambole ya bateya bino mabe abimi na 40 000 akosi moi si 20 000 moi si andimi pa lingio et pas nzambe komi corruption komo kosi mama na kopesa bénédiction ndenge nini na mona ndako tata zo kambonga mukeme bana babela te 10 ans kolena bango ba manka pourquoi babelité papa na mama lokwa balingani na kimia bazana affection bana bazotaka nde papa mama balingani ata bale mabe mais santé ezobima na mona tata na mama bazaka na mbongo mais kosone le cas chaque jour bana bazobela chaque papa makela ba papa iso pesa bango mal à l'aise yeba vio yonti ko cheba million na banki ndeko nunisa yo tuna ba baso ba million kokoma mpageza technologie à vie to sa ba ya va yo tous les mamans na papa bakola banga bango abonga te me anuna or na vie na vraie version ko nuna leki bomengo comment na nuna na kufa na 50 ans perte
eza ko matibisa kingaseno komi na limete okiti faut senga descendre kosi au moins on te basson ça recevoir na komi victoire te donc sanga mbongo musu mais mata zandu kitaki ngasani on réclamer ticket la consommer trajet mala kufa koko on regretter bo mengote na nuni na moninyo nyoso yeba Congo yo habite tuna que je so ngoto voilà sikoyo lelo pasteur John meka un peu copé ça bandi on a biso parce que lelo conseil assez souvent balobaka église eza mutema mutu baloba église eza mutema mutu est-ce que biso ma frère ma sœur mingi ba sœur bango ba espèce à confiance na basali ya nzambe basali ya nzambe ya lelo sur 10 2 baza ya vrai 8 ya faux ngam na biso en majuscule bipepe ya mutu okopela makala moto na pesa obonga okolokuta bakasa so simba kisi ipesa pesa mutu zana likamo ke betela passer di cela ko panza mo kisasa mobi mutu ayibaki mutu ana mbongo ye obo mona ke bomaki na kwata mutakata ki mutu ye okosambwa apesa conseil maintenant tu na ka pasteur Moïse Mbie. Shalom, c'est Papa Moïse prophète. Il y a église Hosanna. Na ye kopé sabino message de l'eau pour ba oyo bazala ba blocage, ba limitation, ba mari de nuit, ba esprit de mort, ba maladie oyo et si la kate. Mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout. Oyo ba luka ba délivrance, oyo ba mata kutu ba vio pour ko luka ba délivrance et simbate. Nazana besoin na bino boya pobo bika po ite ngonga na bino ekoki. Awa ba benga ngo terminus. Awa ndezali sika ba démonios surtout basukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bangonio surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki Papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV bokomona ba témoignage ya ba belé oyo babika déjà oyo basala na kumisi nzambe ya Hosanna na kumisi nzambe Papa Moïse kwa bikisinga na maladie estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zolala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia madesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis Papa Moïse abondela pona ngai nazwa kimia nzambe Papa Moïse asayilinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous rencontrez, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboué, Mukolo compagnie Yini ou Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse est un homme de Dieu. Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Lienzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, ma masque a régé. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonsor, Nzambe a fumé la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont locaté. Bah docteur Baibisanga ekoko yokati na kina ba deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene Baibisanga ekoko yokati moyen pe basala opération pesati en tout cas ba na vanditi lelo na yoka na ngai te na lito na nga gauche mwana na yo komo na nani na yo ko lobi mwana na nga komo mwana na nga liboso komo na nani Marcel na zoka na kangika lito yo kaka nazo kona oyo banda koyoka te ça veut dire que la yoki zambe ya ngai oh na pusi ku téléphone musika prophète my god nazo zela bino nyonso tout na moto la publié ba voix ya pasteur Marcelo sous prétexte ndeko na ngai abengisaki yebisi yo banda ko linga ye uto okanga musika akamwane tala kanga te baza batu ba simple personne bazu grâce ko zana nzambe po bateya omoni mutala mutu munene kotika kozana vite so linga mona mutu munene azalaka te kende cimetière kende na Gombe banda kotambola coin na ebembe bakundaka ya piaker na ya patron tala penza nani atelemaka na poka bima prêtre ke ngani na l'équipe lokwa matiche kodi kote na fo bakata va mutu te soki l'état bi bakata te bango se kola kande ndenge moko tout est vanité soko moni mukonza kufi bate soda kengelaka ba finga kai journée mobimba tala bolelo ya kufi batenga na kengelaka do mana ba clair au magnifique conseil na PCO
au moins elili premier témoin muta ko fundo pa nzambe ezaka nani webi elili nao tant na tele makana moi elili ezaka il est latini fier ozo salo kozonga awa na ba no clair lata kitoko ngana lata mabe to tele mabeli na biso ba chango wana tant ba kotala bilili ba mo teke na lati malamu na ati mabe belili ya batu ya yango si metie ndengeza oza la patron oza la bololé retour na mona kutu muta kufa likola $50 na nzala papa na ye azaka na mbongo akolisa bana na bakende bapoto babonga bakoma ba ministre mwana nazobela baboyi kosunga ye tango mwana kufi bakomi mwana na botika te papa na kolisanga po batu bacholaka mingi ebembe bakosa kopesa ngo avantage kopia mbongo pa bika kola mukate po tu atuna mais en hôpital kamba $50 okokufa kotala ba docteur bazokama ozanga famille mais kufa kaka omona ba changer morgue bakio na 51 okufi wa $50 bakio kundo na Netropole basomi ma ila $4000 le fond de koluka fete le ko mona na kate ba comme c'est bembe fete ba mona ngana lekiba bango bibemba kisasa na ba maneti mwindro ko ba gister na yebi bango Congo sozo zela mutu apeso confiance kolela bomba makambo na motema betela nzambe na kobatama ata mwasi obala soko cheke bien te kobeta ke ba version mingi famille na bino te akokoma komanke bandeko na nyonso kosa tubele pa basala nzambe ya mabete me faut pona basala nzambe leo bakomi lokoso soko za na mbongo bakopeso confiance atoke glisse no bemo na téléphone zala fwe mondimo ya kopeka mabonzaka ya mama mofanda kicha liboso ata yebi yo pa benga ta yaka pasi aso biso polele ba passer lelo baza ko confier na basala ya nzamba lelo te na peso conseil yo kama tia na bango po baza bate babimi na nzambe to komi na lero mabene malamu esangani yemo ko lobaki yango kutu na tango Yesu ba fo passer bazala ka bongo lelo otana Bible te geazi agenda ko zambonga général atangwa kala o mosela nzamba sola bo aboya kabani o prêtre bata politique comment na bo ya mbongo na abela lepre e bela basela nzamba bana kisasa babela lepre molimo bakoma lokoso ebela mapamboli balobaka naza beni lokuta mandia akolanda bato onaloba no polele yo somona mosala nzamba somi mutuka a voyager akomi na mbongo yepa kotema liboso na bino omoni ngai ta na komi boye moyibi wana ya bandimi nzamba pambolaka na ndenge ofandi oyebi te mutu aye zwa omona mutu mosusu na lipapo kanti aye ntonga nde auti lunda aye na diamant atekaki asimbi $100 na lipapo mona eka triko elemba ntango akoti boye 100 000 mais basala nzamba kisasa bataka bato na influence so na Jupiter moi peso privilège kota ezate oyo te zonga kuna oyo ko na lipapa banda ya ki zana wana yo foleka na chaudière modete moi lipapa ne kata na entrée église il faut ba prier lomi bikumba ne za munene yo totalo na molimo za musika bitumba ne za penda sérieux faut to to jeune na 1 mois comment lipapa kata na entrée église o mboka mais l'agissement ya pasteur Moïse ça bien toi ils peut-être révéler bango soki conscience na yo so conscience na sengi ka sali bien eza bien so moni ka sali mabe inutile tunanga yo za mutunga na za mutu o ya sali comme eloko malamu to banda bima o so bete maso na rien comment likambo so tango so tunanga se fo moni anomalie so tunanga na memanga monango ou bien na juger bango tonga pena makamnanga ton avis tona afina ngeza ke basalo bakosala oya za nzambe koyeba na suka kiyungule koya seke to baba ya nzambe te ponza ba problème nanga ezate ngana bino kake bazala refleto ya fo etalinga te tokuta na suka tokomi na lero famille kiyungulu ndimanga lero po kanga motema fo zala et puis na kamera combien de babola bakanga motema balika na pasi balela te mais batu bayeba na bazo céder ezaka bango moko te bon batateya omona bata théâtre te tango asoka bambongo abetaka lisolo te maladi ka muke yona na TV bosunganga bo changer nga pays okendo kima na maladi okendo koma ngulu na Hollande na fefe na longwa mboko oyo tata masino de président ngai ndebo bino bosaka na Congo komi loko eloko pema Congo longwe ballon ekomi eloko pema mutu to kobeta ndengali alingi o la mukino ka soko bena tena théâtre moko ya 2 minutes bozanga charge bobenga nani mama soki papa endandantin bombe mangana 51 tongawe seki na kingabwa te fekene na Gombe pe simba mutu bololo bino bosa bima ridicule na lokoso na bino bilela lela na mona bato balelo ko bata théâtre boyete et puis ngana mawa mutu so teka dignité na miso bato ndre bembe poli na fulu so balokota soko biki na bilela lelo baki so mitena te foko lobani nini pour ba bola yuso bana kisasa basenga peite boza ba compétent na mi secrétaire mini ba l'équipe na courage mais bango baza bango banani public banani bazo contribuer na banani ba kutu banda kala ba masumu de bafia ba masumu de brende ba lela boy
aboni ko bakoko dio ko bane balela boy bamti faut la kate ndeko nanga dignité mutu basombaka te bamba dignité na yo oyo bana musala wana maîtriser nango ozana bandeko kola bana kisasa kena pembeni bakopesa yo soki te luka mutu moko ade fisa oko soki soko obiki po mutu akufi basengaka nyongo te kuto okumisa nzambe na sungaki akei soki sanga mapambo na ndenga ya molimo yo yebi te o mboka mais lelo tofunga mpe loko olobi mwamba bato ya théâtre likama oyo ekomi ndeko na biso lite ya kanda nayebi te so tobenga yango likama akendaki poto ake Belgique complication mo ekomeli à partir ya Belgique kuna barefoule ole barefoule na Congo barefoule na Lagos merci ozoloba nanga yango te population esengi wana vi na ye aza mutu ayaki azoluka nzela kosimba Congo eza na ndeko nanga Congo eza perturbé conseil gratuit yabake mutu to atambolaka na Congo ataza na carte électeur azoseka loba na lingala na sosi akima poka biso na Brazil baleka bola so ezaki makolo nde atotika ata 8 personnes Brazil nge vimba lokwa azemi bato banonde kala mboko oyo osaka na pays oyo mais quand même ole ba refouler la mboka ne ba refouler la Lagos na yebisa yo esa mabe ngona poto ki pe basalele mbela gouvernement soutenir ye bazwa na Lagos bazwa na bino balelaka gouvernement batiki nga basondoli nga anana siko omoni tala ndeko nanga biloko na ngolo bateza kwa na contre bato obo na omona ta na terre bino na terre te zonga mutu ko trahir yo te oya o nzamba ndinga ngaso na tali bisika na lala na tambola na zo vivre eloko ko bangisanga te pona leka na ba challenge soki nzambe te mawa tro ngani ko bangisanga na jo ya ngana mama na leader na créer bisika makambe sala te sala yo moninga en tout cas nzamba zo lokungu na rasa bato yo po edenga foka zuwa ngoko za na mbongo moninga bosiliki so ngamo fona bimisela nganga pe pianga raison on appelle ce conseil Shadrach na vie na appelle ce conseil moko ko beta na bato masolo na pas cité so ko so beta so bi maridiki et lo so beta ka onde ba mono su bolole fandanye batika la ko seka mukolo ko simba ba ko changer sa batanga bible mutale kaka pia ke simbi asa nzambe enta mutakoti pe esprit alandi nzela na yo to wolola lele si simbi en ko seka mutona vite ngapena na luka mais yabilela le loka ba penta leta na bandako ba ko bi maridiki ngana memama na ba 9 ans lokwa jemba pona ko zela fufu pa leki nanga mwasi abota mwana na jemba mwana mukola bike yayo tia yaka kolia muto abonga tata koli ba présenter kaka différent omoni yana biso o na bisa bino ye amema biso mala munende en tout cas abela kate pia za alia kande mingi yo présentation imoga mwalo be ate poza ka ezangai bako cheblo obo cheli yango yo mamicho chela noko fufuko ya liaka penza longola tana konti nanga chela e kabela lichio tango na somona lumbila yeyo yaka muko musisi okomi jemba na memanga ono tembo no kiti sesi akemuke o meminga mabe memanga lokosa famille memanga bolole oyo na yebi Congo yaya to sambwa lokama atanye chelo ngana tala na bima ridicule na façon nyonso eko tala bato c'est la fufu comme ko so be mebende na simanda kunzo ko ne mwana kabo so gangela lingalela on se fait kiti sa lingalela so me ko bane wa kuchomba mama na koti na ndaka za so yonga yo za kande poli boy ngana longola ko mwana maele na beti yo na kosaka toke na kosombelo bombo na zata na safra na nganga te po fufu na nge okita na linga biloko suki yango moninga non na landa baninga na ko tala il faut te na ba façon tout poko mama maele na ville ko kufite cha mutu très bien lingo tala na ba no conseil serré Shadrach ke bana ba famille mususu okoza na ndeko mususu so ko mona zaka mal bouche ko lia te salambi so ko lio tigi lisono tango ko beta liso abetaka tolote komande lokoso boye tana koma bitambo na ba no clair na vie kende na nzala pa ba yebi yo te fanda na ba masa po masa ta fingo tina sato a masa ne mais ndeko no propre atokenda kina likambo akoso le 10 ba ko ndima yembangu pa biko sande ko na ba famille na ba no clair sada
pesa confiance na nzambe. Très bien. Kotala mona na Congo te. Oyebi eloko lobi na ngaba oyo. Frère akimaki na poto. Mais azana métier na salaka. D'accord. Boutique Kenny boutique. Oh mais vous avez déjà mais vous avez déjà la Kenny. Au Bungi. Donc oh mais déjà au commis déjà Kenny déjà yango déjà ah déjà Kenny boutique yango. Kenny boutique, Mighty. Kenny boutique. Kenny boutique. Déjà. Ouais, déjà. Bon, là, t'as ah, bah, toi, là, quand on a également, ah, oui, on a fait tout, et c'est malade. Ah, c'est que yaka. On est café, Kenny boutique, ma café, Kenny boutique. Là, confirmé, non. Vraiment la classe. Rien à dire, rien à commenter. Si c'est la classe, nous allons dire que c'est la classe. Missou, la cause à remonter. Télévision à radio, vraiment on a commis. Voilà. Pièce maîtresse. Qualité. Qualité des ouais. Voilà. Abanda okende mais on dirait document compliqué qui est refoulé na la poto et puis réalité poto. Réalité poto ezali mais famille condition wana na kuti batu miso babeti ba 10 bana dokité hein. Kana kati ya ba kende poto mona makambu. Kende poto mutu akanga ko songa Congo te akodi déplacer pays musute. Exemple okangami na Belgique. Mukanda no zozela jamais okende France okende Italie okosonga pe Congo te. Ti ba retraiter document. Parce que so ba beti okana 5 à 6 à 7 ans. Otangi na libanda te na poto na ba château rouge bato wala na ba balabala. Na balabala lokwa kinga ba kuta kitoko. Bandaka ba carton na poto. Soko tembe kende tala. Abu ya kozonga Afrika pona atikali pona hiver. Andimishe bango sika zakata na yolo na matete na kingaba na ngaba. O zaki à l'aise opia matumbota ke kopi na $10 de simbi rien. Andimi bateka lupangu et puis kozonga ndeni bateka lupangu mama abokela iso itwa. Ah ozo kende poto ya kotongela bisonda. Nga passer la choma maboko pa pe gidu banda kenda poto moni poto mingai. Ndeboye. Mwa zonga susu. Ozo kozonga bakolia yo wapi mbongo ya lupangu toteka kipona na yo. Or ngaso ya $3,000 nzela mayo. Dikola camion na maluku kota. Ti ba sa makala ngambo na hotel. Mais face à taneti yondo yo zonga na yo. Ya ngana challenger. Ngana zonga ipo na bike na Lexita. 9 mois na sa na poto na Lexita pour rien, manque à gagner. Yego tuka 3 mois pamba. Mais bazongi ici koko senga peke bozongi sa. Ngai pe na poto na fanda ki pa yo foyer te. Na fanda na foyer te. Na futela na ndako asi. Mais est-ce que azana foyer? Hein? Azagi na foyer. Ya vie ça maintenant le beya te saka bon moni vie ya ko elo ko tana traité soko ko entraînement te ko to moni bato belé ba lo ba pasteur John Takio ko elo ko tana terrain te soko physique entraînement ko kité ba ko lolo na stade kana ba supporter na bino très bien mono ngo wolo la mapa bato ba betelo maboko dikola bolole na yo donc moni ça attention na vie bat et on est ça madame soko lambi biloko ezana be pisa mabe ko tiela ba voisin tata bana bango baleli po boboto na biso to tieli bango ba kemeka ba kiku mabe valeur na biso esi esili très bien pimela bango ba banga na solo to tika na lokumu e bamboko yo yaya kozana ndako kozana bibongo zo tika porte polele sa rido tangu pepe ko la porte be libonga yango ko bimanga nganga o ndako nganga te alanga kana bare mekiche bonga o nganga yo Gasona na libonga ndako nanga lokwa na bomba mbongo 3 kade na lokwa magasin na kota ya kukota ya boye bate na kolokota place ma pa moto ya teka ke kufa oyiba ba électricien na kosenga place mo ke kufa pesa na chango propre na chana ndako ndire ça et ça laka esthétique ndako na jusqu'au 14 pouces na somba pas réparateur na tepemene on est na ta ngana kwa na ba nostalgie hein
nazala na TV moko ava totala photo sacrifier mutu kwa tolekisi mbeka po totala film bientôt match nyonso bokotala bien RK match bandi bochaka chaîne wana les gars kuna sima telema mutu atelemisa ngacha mutu baby zonga bo sacrifier mutu bili botaka match bobetake masolo lokwa azoka na radio wana ka bien koti zela ninge kota zela so ninga taleza zonga to sacrifier bandako na solo ya Dubai porte à porte bande on a vu so bakendo liane na Dubai ndeko moka tindelinga video na leli na kansaki lokuta na leli bazo liane ya solo mwasi pendo tali mwasi okamwe mtazo sumbelo kwa cabinet na yoki boy salinga som mon frère tana aloba ke on aloba bomona ma seki tala omoni mokili mawezo si la même tina poto aloba bino clair ya Congo te partout passe ça même na poto na aloba no clair batu mingi ba na poto ba muke ba courager la plupart ba comment refana ba komba beta so masolo Congo mais na poto ya te kazangi document na document mais tigala waya waya akoma pe kotana na komelisanga usala na poto ana aloba so ba yokinga baba alobi vérité ana poto za na document kenda kosala te pas koki musala te mais akoma kozela baba kendo sala ba kendo melise na pokwa so ba linga tindra bino photo na Afrique à quel Tour Eiffel te a okenda luki lamba moko boye ata kolata senga luki sengle ya Yoji aluki ya Gucci wana juma jimoro be asali amba mbango kati malala tena kopo akezo biloko musu pembeni na chesa kwa botanda wana so sa selfie tango tino so kotali mama etoteka lopango na landa yaya kendo lande na kikumbi azola na cuisine ogoyeba o mboka tous les photos la plupart de ta photo yaka sur 100 65 basa yango lokala basa théâtre et nangati na photo na fille bongama wana basi kotinda boye te ba ko se kabiso cha boye je te dis tout le monde na photo c'est tokota na photo non prêté la plupart non prêté oh mais on s'appelle beaucoup on la tibina batota na balabala photo na vie ba m'appelle vidéo na pasi ya na loba na yo original batu ke ba série la plupart basi nde ba pesa fine ba ordre na ba oba kenda penda te na challenger lo ko ba Marco Loko lo ko ba Eric Manzaka wana so clair que ba challenger tout fait je te dis oh ke bi copine nga yango la plupart ndeko nanga surtout akoma na poto keno tala basi babala ka bango nde ba kenda poto mona makambo yo babali ya okende poto fa imumbazi yo na église ezali pamboli ya nzambe ozo kende bima deuxième bureau mobala bala ka mundele yo tango koimbo deuxième bureau o revendiquer droit bo lo ko muninga bengo na poto ko lo bato so moni clair yo so ko bensinga na poto ndena fanda nyata na moni mabena fanda nyapa singa na poto to koma poto ya ko bonga ko koma poto za ko changer milieu ça za courager to ko so paini te quand même kenda poto ataki kuko pa na kisasa ba peya e bela kenda poto atale kinemo ko misa to benga e poyeba na te original vie eza place osa ko mbanda ka prêtre biso na kisasa ka ko ya kwato lipe bi mandeni ngana ebi balete emplacement yaka na français ko pilenga yaka na makamachiki ko pilenga mais pona ko lukaki lipe ko bima wapi na lekiyo technicien de guerre challenger est-ce que pour la masolo à Dubai le belota Dubai ndeko na pesa ka bango foti te baba na baso ba ko na ba famille na ebité atanga yokaka même na liboma na cholaka ete liboma na ebini esala ki etaki no mekasi mbakisi tanto mutana lingaki mwasi tisuka babotole mwasi na mutaleke na mbongo atali susha bolinga ko sango wa pese kei akekotela ngonganga poza kisi mbongo ebelise mutu ba vinde ngomonaka mutu mzaza ko la pasi ba wolola ba chola ameka ko lukati moment nzambe ko koma kite ba wolole mingi asuki motema tena ke meka liboma yo ngati ba tutu ba bela pe maboma ba koksa bikila te e bela ba koksa bikila panganga me famille ba saka ke pa na biso mtoko simba kisi azate aleka na fulu fi muso mwana simbi liboma alukezo mobala jeep ora bandana mobala makolo ka ba biso linganga to bandana mapapa take malembe keti sandali soulier rien o soteli papa ke mamoko na boot olienya tane balenya likola boot loka likola mutuka afuta na ville akenda Dubai voyage c'est quoi pressé à vie on il faut que tu batu malem batu kisasa ba bisi fesse mete mabeso ba makisasa batu motema moto bolingi mbongo sa boluka nzela ni mbongo pesaka mututuka nangini tala TV tala ba WhatsApp kaka iPhone nga téléphone te est-ce que pour téléphone ben nga kuna zaka na téléphone moko ya Nokia mukie et le ngwa pose po
excitation ya pile moto wana acha pile nanga zemi pile vimbaka posé kanga matin mo kanga na molaso otapenda pile beza na zemi à 3 mois et yambate et benga ou élément yeba vie na te original tala na kana soni tenga na komaka na téléphone moko tant qu'on na peine depuis ne bana te la pète ah er mo bena so ba na ki wa o chité na komaka na téléphone mo bende na kanga ngo ba scotch ya o pembe ambo pour que yamba mo msuni yamba buntu mo tenga il faut ça que nane deke o fait ça zanganga abaka paso za pasa ta zanganga po téléphone yambela ki e mata dala na piaka kisasa na longo 20 dollars na kisomba chombo mais wane so yamba nan place si meza côté utakati mema de be e beba na kipakate ngaso kwa ka pineza mavanga minde za te mekameke na bouton do kaka longwa yo omboka tala yeba Congo omoni vina loba na kimi masolo batona te mena koti na kana bango te ndeko na kaka souci pasi ya baninga na pasi ko pibia poto chola ngesa kanga mawa a Congo lokolanga contre temps ba tutu ba feminal mano clair ndimanga ba fi wana mingo zo mona ba ngifia concurrence batika fia ko wela yana ba fi mutu sa zo bongisa salélité mazo wela ba cha alliance yoko bala na makanisi mabio ngati to pesa kalibala oyi ba ndumba ko be bana fili basanyi mabala tala yana ba ndumba so mona na pokwa na fête okimi obi openda moi si mais pourquoi so balate libala les comportement et puis qu'il y a basu babalak au moment tina te mana libala mobala lula tina ça pourquoi comportement cha mobala à l'aise elo baser na biso belé ba oye bater baser belé ki sasa ba wela ko bebi safine ba wana mobulu ko ba kuta mibala ba venir ba boya ndepe ba fia lelo ba oya mobala ko benga ba poka mibala ki sasa be scroll hein azima di dola teka ki faire chez bango ba so bonga makina ndako nganga yake bimsa masi ba kende ba manaka na lingio tango bokena bara ba ibi lelo bokuna la kwei ako motindo suki yibela ngambongo chez bino bara ki sasa yo moni faut ko na mibali mo lo kwa ba na ebite ngape ko yate pona maneti te oh mama ngaso balingo baliko le kabikila nganga bana contrôler ka fufu ngana ko peso 10000 ki olambi non na liote na fonga mi finiki bena bidi ya monta wa kenje wenje za 4600 oka mande yo lingi di bala te oko kosa ngaya mo fufu bia fufu mo cher robunga te simba kaka akota mba moko mbolongo mo cher robunga te kana lisu mingi bima na moto po za muketro maki oza misatu na 400 atie 6000 wapi nyongoni na kokyo futa te po training na moto yo je bali bala tala ngai na ko bala ngate ngata nzaki aveugle ngata na za aveugle simbe ya fufu na baka ke na oza romi oza na moi tala oza mo ekolo ngana technicien omoni na loba nini donc nanga toke malembe. Du nouveau dans vos kiosques, un nouveau numéro de votre magazine Flash Info. À sa une, Roger Route Kolwezi Solwezi, dépêché par le chef de l'État, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, la gouverneure intérimaire Fifi Masuka rencontre le président zambien Jean-Marie Kassamba, le JMK de la presse, du village à l'avant-plan du secteur médiatique africain, parcours atypique d'un enfant dont la passion de la radio est venue trop tôt. Moïse Katumbi inaugure le siège national d'Ensemble pour la République dans le Haut-Katanga, précisément dans la ville de Lubumbashi, à l'Assemblée nationale, chambre basse du Parlement congolais. Christophe Mbosso, un bilan largement jugé positif. Et pendant ces temps, dans le cadre de la célébration de la Journée internationale de droits de femmes, Marie-Olive Lembe Kabila fait carton plein au stade Joseph Kabila à Kalemi. Je suis venu sur la terre natale de mon beau-père, a-t-elle déclaré aux habitants de Tanganyika. Édito de Jean-Marie Bassa, Félix Tshisekedi et Joseph Kabila, deux frères condamnés à s'entendre à lire. Dans le corps de votre magazine, l'Office de route réceptionne le deuxième lot de nouveaux ponts à Matadi. État de lieu du leadership féminin dans le média en RDC, communication de Pauline Boukassa, rapporteure adjointe de la commission de discipline et éthique professionnelle à l'UNPC, Union nationale de la presse congolaise. 24 pages d'informations, 24 pages qui vous fait placer à la une de l'actualité et www.flashinfoplus.com pour ne rien rater de l'actualité en temps réel.
viso olingi simba conseil gratuit Shadrach musala zo sala wana bato be balokola yo koyoka bango te conseil malamu yoka oya kolinga na bano clair ko koma tina rompo ezaka ba décision motema nzela no musa ko bonge ko za mabe même famille so ba moni fo ba pekisa ko za mwana bango oyoki bango tikali bongo okay yo leli esimbi vie apeso ya moninga na yina muto apekisa nga nzela kaka nga facilité yelanga te nga so to kende bien fona freiner aza danger nan grand téléphone mona kaka ba complication nan ngara boye ke bana moi so benka litoy bandimi ba moko eli mission c'est ça qui dit et puis so kena bara so ngaka cycle masanga ako ibombo na poche to melama obayi bien ngape na koti na cycle to langwa cycle na pas so ba schéma ba périmètre ngai c'est na kote batuka linga nzambe de kolo yo za yo olingo kabela nani yo na lero manqué na pays nga seki na bonga te za mama atamba na lokolo na yo tata masi na bisa za mabe osimbisa yinyo to lokwa nyongo yo kolo yo otambola na yo mozole batu musuke babebisi yo komanga kolo nga na tambola na nga mena bambela mutu musu faute batei bino mabe na ba passer la go bande eza muta freiner yo mama bino mama biso freiner nga na ajo nga moko na zoka mbongo na lingi ba via bar na lingi organisation te naza na mwana na bota tokabana na masika likolo ya difficulté mais mwana nga moko kutu 2 mois pendant que talo kwa kenda voyage mais pendant kolangwa na bar champion après mutabo prier nzamba pambola yo ni bosaka na vie tala na terre original nga pa nga ko bongeza procédure ya awa lola ko intervenir soko sambela ka ko tiba nzela malamu ndatindiki yo pamba boy ko telenga ko mtamateli fele sanga chaîne yo kanga ko bongeza na ordre yo moninga na sala bêtise obimana basi mingi ndakute po bana mababe makasi babomisa mibai na ba moto prince toko c'est la famille nzora moko mikumba ne bomisi biloba loba ngana zoka mbongo bandumba to silani na zongi na mbongo bomba mwasi te na okena mwasi na ndaku wapi na mutu soke yanduki ngami ko longo tombo kisingale na kepra bandumba na pona na ngate po bar potesa nakosi yangwana seto sei na zongi 6 mois na mobimba na vandeli pia à 0 alinga kabasi te na maîtresse oso na kia salinga so mukolo moko kangilo kwa 6 mois yo ba sokolo na kikoso na 30 ans opesi lokolo kwa beba zo ke classe na tongo yo so ba keya boy yo ba masona mukongo na maya moto yo so ondoli ya fufu ba zo simbo misapi ba onyo likisa po fufu tanga mala moi ça be kokima na mbonga batu mama simba na kende boloko me opema so mani moi so pese tala na boka oke musika kama bala ko bala boy yo mona kenda na poto na bala mundele moi c'est africain niveau kei nanga moi c'est africain au kokate le qui est charge et le qui est charge nga chrétien ngalo ko mingi nga chrétien nga tana za kovo bomanga sili chéri onini ta avant d'aller à première puis te dundi sanga lokwa beba bandi classe ici sika c'est na boy fina mungongo lokwa kinini tui wana zo kosa wana la première ka chéri okasoka kama yo olibala na pesa ba schéma nga na tala kabana te ata boye 6 boye 9 la ta roba muke ata le lui ekita luka soutien bana mike emata rouge à révéler il faut ça tobimi ba na le quartier totika 6 oye yimo ko bana ne ba nyoso te ya botaka mi balé 4 on est maman kulutu na ba pour modèle ba moneli yo bandi mato ko bota bana 6 mais ke bana moi ça boti bana 3 ka 4 ko tambaka na ba ko mabata babungi kwa kwa maki ki pesa mungwa cheri simba fo e kolo man ndo ya ka pesa bango libanga tala ba ko piti na miyolo ko pompe kufa pim na ko benga nona bana yo sakana nga bono ko kosa nga koko ava boy na si manzeta bo mwana sasuki apembe abokende yo ngako ka difficulté na zebi sando ye ngako ka difficulté te ko zo la libala zo ba traité te comment moi ça fait 24 comment comme le quoi coca cola boy coca moi comment tu vas fier lelo 17 22 ça ba sele damba danda mais tala ba mama kala ti a commune ba 55 ans banda zate akei oh baye ba misala te non lo ba na o makamba maseki o mona gisasa te babala ni na tongo na poka libala ku e ku fimbo mabala ke pe ngata afana bala yo na ko George lo ka camion yo ba ko koma mwanda oyo check in sakana yo katinga ya papa nga test côté golia natali yo bilamba natali yo
piaka natali yo attitude na to ça comprendre vraiment ça lingi mobile faut mobile coacher netinga moi sinon ningi makasi na 5 makamana ndo chayo atene na bapaya so na kwanzika mutu c'est ko bimisa nyonso te so na tuni olambi avant di matalanga na tuni na batume na tuni suyo so na cheka makolobo c'est fait ko bimisa te pona tamboli mingi yo kaba bar poto mama ta na lambi te ah chéri lambi te ko ça on désolé hein nakataki mama là wana sazi code ya musika yoko siko batalokose bongo solo na zoyoka wana ngasiko za solo bakosra na ba ifo bakanga bakosra biso na bango totana ko lama na bango te yela ka biso zonga neza nsewa na livre pamba na Congo 2022 yo ya munene ngana kono soki tokole bongi ngana bolepa na ngasi mangape na kena lepa na bino nakosi tokabani na nzela alors dego bo traininga tala nzamba pambula. Voilà, tout le monde a méthode cité na combat ya de Gonabiso Martin Bakole. Théo, champion. En tout cas, ça m'a pas mboula. Tout le monde imbo kapé bengisier, ministre des sports bengisier. Ya ko landa ba ko bengisa wana te. Congo salozo sala ko sera ba benga ote ba ko pakolo mafuta. Ya na peso conceptala. O mi mboko bien te. O yesi ka be comment. Ya. Famille. Yeba Congo. Congo za mboka molo kwa sebembe kufi na kati soko yo memi libabe. Et donc côté yango prison. Ako sauter na lingi tous les batu bana mboka mais keba lukali pana yo ko bamela ba quantité. Très bien. Oh ba frenanga na frena yo. Na bino ba obo sala ka o. Ko tambola obunga kate. Ko sadi yo ma obunga kate. Po bongo bano tuna na prière. Nzambe laksanga direction na ko bongela wapi bolole. Na jo komi nango 35 ko bigi sasa na mutu pona ko lukali po yebate. Fo yeba via ngaku tuna kengela muta maladi na zonga na tongo pa sisi fufu. Jamais muta maladi ko sisi fufu. Dans kengela yo premier liquide il y a mi balele mi ça tout ça sanza. Ah, allez malam. Na komi na dego ya yena yange komi ebe. Wana ko pepula ta na ine. Docteur ko lala te. Soko yebaki makamba zo tikawa. Pour les affecter le kimi, donc kengela choko ku okufa. Na chambi mi bo po. Avec ça tike na wese tambola di. O azobela obela ni asise kolo akenda wese. Mama ina kozonga na tongo. O sakaki nga mama na lembiawa. Tiens, mokengeli ni maladi na sisa fufu. Nga sa intérêt na royate. Maladi ko sisa fufu ta. Maladi fausse. On attend les bons samaritains. Ya fa ba Congo. Nga na ngelo kote. O sisa fufu nga na zawana. Opozo lenga fièvre. On tambola te. Makosa suba. Soka sisi fufu te wana ko tena mu Congo. Mata. Yo rappelle docteur. Ah na awa kaka tika. Na lingie mingi. Bonne na za kilo de gants. Yangeza no pembe na bandi oya oh. Nakola la tête tina inerka. Katoka. Wakola lala. Pabi ke mbimbe za. Tala yeba. Oni mboka oyo. Na seki. Ngaya na seki na. Voilà. Merci Pasteur John. C'est un grand plaisir ya Royambayo. Tengai na sepe Shadrach mais Mikolo Belé. Vraiment batutu ba kibiso que Dieu vous bénisse. Église boye ba koteya. Botala l'air ni to komi pona ko tchabandi na courage. Oye ça là omona milimo mabete. La pasteur pe ba exagérer. Ba exagérer. Ba pasteur ba exagérer. Ba exagérer. Na mona moko yo ke na hôpital ba maladi baza ebele. Oyebi que hôpital ça place la vie ou là la mort mais yo pasteur. Nzamba zo laksanga molimo aliweza aliawo. Oh, eza ko pesa batu courage to ko bomba bango mbango. Vraiment. Bate bebe botea. Te hein. Ngata ozo bela tala. Ndeko ngana biso vérité. Moni vite senga vite to yanenge to ya. Biyo mananga soke leka kilo nde na daya tina nzamba linginga. Nana ko linganga par nzambe. Boniko. Makamngana mwana vi ko kangote ya. Ngasi na tambola bwe na mwe penda likolo ina zo bageno seigneur chango ko maka faire du monde. Toka bwana kokufa pia lisangesa kana pasi te oye ko ya ya ponzala kisasa ele ki ngana otala mutu na kuchiete basi patikali nga numéro soki mia na suki zaki sisi baboma na likala
nga bela mutu kwa mathématique batini nga na tableau ni mane feza ezaka na 9 na suka feza oyi kozonga na zonga na teka kechi nga mona leka nzela koweti na teki kechi na zonga makolo na sengi bango la comme baboy so na monika na zino pona timbre na komi kota quartier na zi chemise na bebisi ba bouton na chango loka bana mike so mutaka boni yokanga kisasa mawate ba pienga kakawa mauvais manjoka nembonga kechi na po yo nakufa ngana ko somba ndako lo na tongo ba kiti na TV so na komi pia kalobi na koteka nyonso komanga kolo na ngona tika la pia biloko ngweza na tala ngana ko kata na koteka TV tout so muta famille ba pienga kana butu na bakuluna ngamo ko moteki seke kama linga moi so ko comprendre yo so kana otala mama epe na fine kalisu ma vanda nyeyo wana masika bakoti na minuit wana nga tuna mama na kimisi mutu tala mboko fo Congo ya Zamba Pambola vraiment on est là bien tout fort vraiment Shadrack merci à trop merci beaucoup chaîne abiso Afrique Elengi quand tu bien Elengi bo s'abonner vraiment yangande ko Rick Manzaka merci à trop Papa Manuel Miyuna Wumela vraiment yemoko Marco Loko bala blessing na Irlande bambote vraiment numéro na baby piste 243 84 75 18 112 batutu bazala ki bambote belé et puis azo succès na Casse Gold ba monter moko mikolo bimi na Barumbu croisement Kindu Bokassa numéro 53 maison Casse Gold bokende ba meilleure qualité pour ça de citer na prix à moins cher wa yo kinga ya ngwana mbela na pesibino vraiment que Dieu vous bénisse votre malam Zamba Pambo. Merci beaucoup, merci Pasteur John. Tu as commis vraiment la suite de l'émission à Lelo. Je vous assure que cette émission fera un grand plaisir. Surtout du début à la fin. Merci déjà merci à vous. Je dis un grand merci à Richard Tessa qui aujourd'hui a assuré ces images. Si vous aimez ce que nous faisons pour vous, n'hésitez pas de commenter, de partager et de nous suggérer ce que vous pouvez comme conseil. Alors merci. Un grand merci à Maître Marocain à Katia Istanbul, à Pesio Ambote Belé, président Johnny Ko, à Pesio Ambote Belé à Katia Istanbul, on a Yedi Koulez, Thierry Ekoyate, toujours, Nicolo, toujours, à Pesio Ambote Belé, sans oublier Maman Nabiso Bénédicte Moleka, Maman na Charbeni, Maman na Charbeni, à Pesio Ambote Belé, Bénédicte Moleka, Maman na Charbeni, il y a Maître Marocain. En tout cas, merci beaucoup dans Zari Bapla et comme Magui Penda, sans oublier Dani Chandou le chinois congolais, l'orpheline en NN World de style, Maman Emily Nzemba, tous peuplés en béton, Maman Liké, Marcelo du Feu Noir, il y a Marcelo du Feu Noir, il y a Maman Nabiso Arles, la mère de Jimo, na Katsa Istanbul, on a appelé sur un beau tébélé, et puis Maman Nanga Sylvie Baka Jimote, Maya Jean-Yves Bikouki, les bois de Bissel, on a appelé sur un beau tébélé, sans oublier Karine Mané, sa mère à Batamignon, la personne en beauté, merci aussi à Bill Gabelit, moi je suis à la beauté, Topé Mouindi à 16h49, merci à vous, ça n'est fini. Quant à moi, à 5 minutes à vous s'abonner et puis bon suite des programmes sur Afrique et la télévision. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. La honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV,
La magie de l'info.